Bonjour, bonjour, bande konanga ya mboka Congo Kinshasa. Ezali ngai ndeko na bino Celestino Mbula Ngwamboyo. Na yepote tusolo la makambo politiko na bandi emission na kombo na iso. Ezali esengo munene kukuta na bino na mokolo ya lelo ya lendi na kati ya mboka ona kufanya na mboka mopaya. Ezali facilité mais na lingaka bandeko na ngai ba congolais kuna na kati ya mboka Congo Kinshasa pote na pesa moi révélation oyo na banzi baike bakofinga ngai baike bakoloba oyo za liboma baike bakoloba liboma za volonté na ndenge ba mesani kofinga mais za makamu mosusu kofinga te quand même yokana no lolenge nini mutu akoloba élection ekozala le 13 mars 2027 de élection ekozala ebele ya bato bakoloba pourquoi ekozala na 2027 na koloba la bande kuna ngai pourquoi il faut bo nga malamu po bino ba kongole bo mesana kufinga tika na présenter na no livre nanga oyo. Livre oyo eza na kati ya Amazon. Politics is a calling. Eza nga kombo na ngai bakomi kuna Celestin Mbula Ngwamboyo. Eza na kati ya Amazon, na kati ya Google. Eza livre moko eza très bonjour, très kitoko. Soki olandi yango okoyeba kosala politique. Okoyeba lolenge nini basalaka politique. Merci na bandeko ba oyo bakosoutenir ngai mpona kosomba livre. Nakoloba boye pourquoi bato bakoloba Celeste Doles Ngwamboyo pourquoi okoloba élection ekozala na 2027 le 13 mars 2027 et yali bosse ezaboye bato oyo bato nyonso wana bakima baguerre na kati ya est na kati ya Bunya, na kati ya Uturi, esika nyonso wana, nano bazongi te, ezana ba village mosusu, ba rebel ba okipa yango, e village wana ba brile yango, e vina ne zonga na normal te, etan de sej bazakuna, bako bunda, na ba rebel wana, pote ba récupéré ba village ba récupéré ba ville mosusu c'est-à-dire que vi kuna nano ezonga normal te toko ki ko préparer élection étant que ville ba village kuna bato nano bazongi te eko ki ko sale mabongo te yangwana toko zela nano bato bazonga na kati ya ba village na bango ville vie est comme normal na kati ya ba village na bango ba activité ezonga normal toyebite soki eza lelo soki eza kuna tokoyeba te yangwana selon ngai kofinga ngai te ndeko selon ngai na komona ekozala lelo te yangwana na le 13 mars nde ngana komona tokoki koza na election na mokolo wana ozomona nde jura bato bakoki kovote yo okolinga election ezala lelo misala ezali te bamama batata bakomona pasi pote bazwa fufu ya kopesa bana na bango mais yo kolinga élection ezala na 2023 nano misala monani te place oyo ba organizaka élection ezali place oyo misala ezali bato bakosepela bakokende misala élection ememaka nde progrès na kati ya mboka élection ezali malamu mais na minute oyo misala ezali te mbongo wana ya ko préparer élection
semi mbongo ya kupreparer ba emploi misala emonana bana mboka bazwa misala wana ekozala malamu mingi ya mwana pona ngai sele pona ngai dolesse ngwamboyo na komona ete élection ezasikote kaka date wana ya le 13 mars 2027 nde toko prepare élection eza minute nano ya ko créer ba emploi misala emonana toye balolenge nini toko sala pote bana mboka bazwa misala babala babaye ba peko ko pesa mbongo ya libala vie ezonga na normal na kati ya pays na kati ya quatre coins pays wane kozala malamu yangona de raison na ngai trois raisons ezali babalabala ezalite eyalite balabala yalite na kati ya mboka boko préparer élection le lenge nini etant que balabala na mboka ezate boko préparer ba campagne ya élection le lenge nini balabala ezalite c'est mieux nano kotonga ba balabala na mbongo wana boko linga bosala élection botonga ba balabala pote tango ya campagne ba élection boko ikozala facile kosala campagne po balabala ezali pote balabala wana nde ememaka fufu na kati ya ba grande ville balabala wana nde eko facilite bino botambolaka pote bosala ba campagne trois raisons ngai tika ete nano totonga ba balabala na kati ya mboka po e facilite vie ya bana mboka na quatre coins ya mboka Congo Kinshasa wana ekozala malamu na bandeko na ngai bokola na ngai. Quatre ezali vie sociale. Vie nano ezonga vie sociale eza mawa pote bana mboka balia eza pasi mingi pote bana mboka kaka fufu eza na ba place mosusu na mboka Congo Kinshasa po ozwaka fufu na pote bana balia na kati ya pokwa eza mawa mingi ifale nano tozongisa vie sociale ezonga normal kongole aleka etapa kolia metango wana boko memaesi koyo ba election asi atondi akozala na energie ya koyeba na kovote nani na kovote nani te me etanke kongole aza na kati ya nzala eza facile kokorompre pote avote songolo pakala me soki kongole asi akomi na vie ya bien akoma stable akoyeba mutu nini akoki kopona umone ebele ya ba pays afrique nzale kota mingi po bavotaka mpona corruption mutu apesio 10 dollars na polo ya parti politique aki avote mutu wana ezalaka vote te vote ifale vie sociale ya peuple efanda ezala stable peuple aza na choix ya kovote mutu akolinga kovote nde ezalaka vote vie sociale eza très nécessaire na quatre coins ya mboka Congo Kinshasa soki vie sociale ezali okoyeba lolenge nini ya koorganize vote pote peuple akozala na kati ya corruption te peuple akoyeba moto nini akovote yangwana na kosenga nano tika ete vie sociale ya peuple ezala etablir na kati ya mboka Congo Kinshasa nde tokoyeba step escalier nini ya mibale oyo tokosala mpona toyeba lolenge nini ya koorganize vote wana ezali malamu mpona sixième ezali sécurité tokoki koorganize élection etant que pays na biso eza na sécurité te toza na kati ya insécurité na kati ya mboka Congo Kinshasa wana na époque ya Mobutu okoki kotambola 24/24 mutu ako ennemi azalaka te
Me awa na minito yo ba enemi baza bipai na bipai. Pays eza na insécurité. Okoki organize élection te okoki organize élection etant que peuple na yo baza na sécurité te. Te ba organiza ka élection tango okomona peuple baza na sécurité. Peuple po bosala ba campagne bokende bipai nyonso ba enemi bakozala te. C'est ça ndenge lolenge basalaka ba prepara élection. Sécurité nano eza na kati ya mboka to quatre coins ya pays. Mutu nyonso azala libre ya kotambola ya kokende kosala ba campagne. Mais na minute yo pays na biso eza na banguna ebele, eza na désordre na kati ba infiltré bako kotza désordre na kati ya mboka. Selon ngai élection eza skote, eza skote pour sécurité na quatre coins ya pays. Nano efandate, nano efandate. Toke na 7e ezali pona toko organize élection lolenge nini etant que toza na ba force général ya ba étranger na kati ya mboka na biso. Ba msusu bazwa ba kombo ya mulumba, ba msusu bazwa ba kombo ba chibea, ba msusu bazwa ba kombo ba kasongo, ba msusu bazwa ba kombo ya ba kombo ya ba nini msusu bakoma bangala, ekoma bakombo na bango ya basi ya mibali, ba généraux baza ba étranger. Il fallait nano toyeba ba uta wapi, obotama wapi, papa nazala kinani, tosala nano mwa verification na kati ya ba général po toyeba bango bien. Ya wana toko kiko organize élection. Toko kiko organize élection etant que toza na ba infiltré ya ba généraux na kati ya armée na biso. Wana ekoki kosale mata mukete. Selon ngai na koloba boza la patient, élection eza ekozala na mois de mars, le 13 mois de mars 2027. Po toza na makambo ebele pote toyeba ba militaire ba généraux baza na kati ya armée, na kati ya police, na kati ya aner. Eza grand travail. Bomo na kaka kosepela o élection ezala, élection ezala. Il fallait oye ba signification élection. Signification élection la kisi nini? Élection la kisi prospérité. C'est ça l'élection. Président o ezali na idée oyo, o ya ye pe abakisi idée mosusu, o ya koya kuna pe abakisi idée mosusu. C'est ça élection. Eza prospérité. Mais biso ba peuple congolais tozana nouveau ya organiser élection tesiko. Po ezana no pouvoir ya premier vrai congolais a koti na kati ya pouvoir. C'est-à-dire que misale ezali ebele ko sala restauration ya établir état de droit, justice, ko établir vie sociale ya peuple, sécurité. Et ko zongisa bana o batika ba village na bango ba 10 ans ba 20 ans, il faut ba zonga ba village na bango boko mona ngweza lelo. Même ata yo ndeko na ngai yo finga kanga.